naza na esengo moko Fati Beton ndamba pambola yo sala musolo kende likoso soi-disant bon naza licencié naza docteur en droit naza docteur en économie naza gradué mais bazoyiba bazodétourne soni makala o combien de président balekani ya bayebi yango te ye mpenza ye kolonga biso na systeme ya mboka tokomi bato ya vili lelo antuka nzambe abatela ye asala akoki kokuga na mai natondi bino botondi na bino nyonso bozwi nzinga toli bakuya kolanda ngai ya bino epai bozwami na esengo nyonso kopesa bino basango ya lelo oyo sango yango esengo eza ya nini kondongwana oyo ya mwana mboka Jean-Marc Kabund na ndeko Ngobila mpo na gestion ya Kisasa eza mpenza 0 bilan na ye eza 0 Kinshasa eza sali te na avenue Victoire Art totelemi awa monani mwa bopeto mpo ete Vision Fati oyo ekambamaka bongo na Cheko Beya kasi masolo tokosala lelo eza moko ya cadre aza bongo na lisanga ya Vision Fati maître Cédric oyo boyebi tomeka kosolola masolo mwa mingi oyo etali mpenza mboka kasi yo mpe tokobeta masolo ya Kisasa pamba te Kisasa eza sali te makasi esiko totelemi awa soki mvula ebeti tokotelema be likolo ya babwato pamba te mai etondaka awa sali te kutu koloba te kasi tomoni bandeko na bakongo tokobeta lisolo na mwana mboka Cédric topesi yo mbote mpe toyambi yo malamu mwana mboka tomoni présence ya ministre ya jeunesse Yves Bonkul tomoni ye na Congo première fois mona ministre ye Salongo aye kokombola Kisasa eza tellement sali te nayebi te bino bato bozala bokonzi ntango bakotanga kombo ya Kisasa eza sali te bakoloba Fati nde moto akokamba na ngongo ezalaki sali te wana mpa na bino boyokaka sango wana boni ntango bafingaka victoire oyo bato nyonso balekaka mbala liboso omona ministre aya asimbi Congo ministre aya asimbi Pau ministre aya asimbi Kombo donc oyoki président de la République alobi tilejelu oyo na lingala babengi ndakisa donc ministre wana ata ministre ya jeunesse ministre wana eza ministre ya UDPS biso UDPS biso na kati ya mouvement Vision Fati na kati ya association mouvement Vision Fati toyoki mbela ya tata mokonzi ya ekolo alobi te Kinshasa efo ezonga kin label elongwa kin la poubelle oyo bandeko bakobenga yango lelo Kinshasa elata elamba nango ebanda kolata ya kala oyo banda kobenga yango kin label voilà pourquoi ntango toyoki mbela ya tata mokonzi ya ekolo tomoni ke projet yango ya kin bope tobanda mpe balansa makambo ezokende ndenge esengeli mpenza te mama ozolanda ngai makambo ezokende ndenge esengeli te nde biso la jeunesse ya Congo bajeune ya Kinshasa bajeune ya Vision Fati oyo baza na kati ya ligue de jeunes ya UDPS tovandi tomoni te tokotika kin ekontinue me na kobengamaka kin la poubelle te nde tozwi makambo na biso tozwi baresponsabilité na biso en main tolobi te tobanda nano na kotya bopeto na avenue Victoire tobanda kolakisa ndakisa ya bopeto nano na commune ya Kalamu tokopanzana na bacommune nyonso voilà pourquoi mwana mboka na bokuse kasi soki neti bisaleli ezali te ndenge tokomona effort ya bino moko Vision Fati boyi kozwa na bosenga na bandeko bakolanda biso badiaspora oyo baza na bolingo ya Congo baza na bosenga ete Congo ekóma na ndenge oyo bango balingeli bamisusu ya moto ya malamu bango bakolanda ngai bakoluka mpe bapesa mwa Congo na bango mwa pango na bango pamba te tomoni bakombo eza mpenza mingi te eza baoyo balembi baoyo bazwi mosusu likanisi eza malamu kasi nayebi te mpo na yo koyi mpe koloba nini okosenga mpe kaka na Ngobila ngo ye mpe apuye bino to ndenge nini na Ngobila apuye pamba te eza mosala na ye eza mosala na ye toyebi koporter une main forte soki akoapuye kozala malamu na bandeko ya diaspora balandaka biso baoyo baza na motema bolamu oyo batiaka makanisi na bango na Kinshasa efo ezala ndenge esengeli neti na bapoto bisika bino bozali numero bacontact eza ata pa mama na biso 11 bokopase par ye mpona oyo alingi kosunga biso toza mouvement kosunga biso na baoutillage kosunga biso na bamoyen ezala matériel eza financière ekosepelisa biso makasi mais mpona lelo bamoyen oyo biso tozalaki nango ye moko ministre ya jeunesse asungi biso mpona
totia mwa bopeto na biso moko na vision fati tosali mwa nde babengaka na Kinshasa mwa ntinchani mwa cotisation tosangisi mpo tosala eloko kasi ndeko okoyebisa na babilenge nini pamba te elenge wana azozela tata ekolo azwa kombo bilenge nyonso na ya basi na ya mibale pamba te kini bopeto kisasa tobanda koyoka salongo kokola na biso salongo ndenge tobanda toyebelaki yango eza lisusu salongo tomonaka te bapolisier baoleka bazosenga ba 500 francs moto akomboli na ye te apesaka misolo ata bosoto eza nango kasi bilenge bamelaka bombe na esika amela bombe akoki kosala nini tozosenga oyo message nasengi mpenza bolanda moni ntango mama tuni motuna na seki mwa moke po esalinga mbala moko mpasi elenge aza avenir ya Congo ya lobi elenge nde akotelemela monguna nyonso akoya kokota na Congo mpona kobundisa Congo to kobotola ekolo oyo mais elenge tokomomona lelo yo elenge obotami lelo bajeune voire même bapolicier voire même bamilitaire bozomela bombe kala mingi te awa tokosenga d'ailleurs na ministre na biso auti kozala na biso na salongo ya ministre ya jeunesse soki proposition ya loi ekozala puisque jusque là mama na ngai mboka na biso eza kaka na barestriction eza na bainterdiction ya bato oyo bazomela bastupéfiant baproduit stupéfiant bato bazomela badiamba bapekisaka bango kaka na musika mais il faut penza interdiction na une loi pénale ekota na makambo oyo jusque là namonaki ministre na biso ya jeunesse akendaki kosenga na président ya sénat asala en sorte que représentativité ya jeunesse ezala mingi na kati ya makambo etali seni na makambo etali maponani mais nakosenga mpe na ministre na biso Yves Bokulu jeune lokola biso elenge ya biso ya UDPS omema ata proposition de loi moko oyo ekotelemela bato nyonso oyo bakoya mikolo oyo oyo bazomela bombe bato nyonso bazomela baproduit ya makasi même na bamituka balandela yango ata na bamituka oyo esika kasi ndeko eza kaka babombe te na komela mais eza na bapoliticien mosusu bazokoutilize bilenge bajeune wana mpe bakoki koprotege bajeune te akozwa elenge wana kobanda moi mobimba ti mpo apesi 5000 francs nayebi te wana eza mosala oyo bapesi bajeune tosenga na yo tosangisa mwa biloko te mama bombe oyo eza eloko moke te mama bilenge bazobeba bombe ezobebisa mitu ya bajeune kasi prochaine azomona ye aza eloko te bakoutilize ye kaka yango azosalela nde bombe azokoapprendre ye métier yango tozovanda pembeni wana eza makambo mosusu mais ya bombe bandeko na biso proposition ya loi to proposition ya bamibeko oyo ekoya kotelemela oyo bamoni yo omeli bombe otelemi na nzela ozolalala bakangi yo mbala eza kaka bombe te eza na badiamba eza na badrogue mosusu bawiski mais ya bombe nde ezotimisa bango makanisi moto atelemi kaka boye omona aza absent moto aza wana mais azali te yango wana tokosenga na bino bosala quand même bandeko na biso surtout yo ministre na biso ya jeunesse toza na confiance na yo na baaction oyo ekosoutenir lelo na baloi oyo ekopropose en tout cas ekosunga biso makasi kasi ndeko tobeta mpenza sete na nini pamba te na nkotela awa nabetaki lisolo ya esika totelemi awa soki mvula ebandi awa tokotambola to tokokatisa na babwato bilenge mosusu bamemaka bato na mokongo akokatisa kuna 500 mais eza na kati ya victoire na ville mpenza pembeni kasi likanisi nini ya koyebisa ata ngobila ata na baye oyo baza na baengin moko ata ya mike mike mpona kodebouche baterase awa ezomona na peteke baterase ezalaka awa po esika mwa ekoleka kozala te wana nakopesa nde conseil po sino te ayokaki deja mokonzi ya biso ya UDPS tomboli mongongo wana ezalaki kaka l'entrée de jeu nde basalaka kaka arbitre alinga siffle prr biso UDPS tolandaka makambo oyo parti na biso eloba tokosenga na yo gouverneur projet na yo oyela biso ya kini bopeto jusque là nanu population akomi kopalpe yango du doigt te nanu population akomi te avandi azomona solo azomona poubelle azomona nzela malamu te okotisa na tata mokonzi ya ekolo na kati ya bamakambo oyo okenda kovandisa ye na bandal mpo alancer projet ya kini bopeto vanda na baconseiller na yo na baministre na yo bovanda soit soki bokorevoir projet oyo bomettre bastratégie ya sika mpo ete makambo esalama awa toza na victoire mbula ezobanda kala mingi te awa na tomoni otumboli mabulu na coin ya avenue victoire wana na croisement ya Kimwenza Kapela otumboli mabulu soko ke na bipai bamabulu ezali tokosenga na yo avant bamvula makasi ezongela kundela biso tosala bamakadamu wana yaka na baveni victoire awa liboso ya bibi play awa nzela oyo ebebi tozokende 2 ans yango oyo tomoni bisika nini elanga ye obongisi te mvula ebandi obongisi te
au lieu et comme que biso IDPS toza na parti pouvoir toza ko se plaindre soit makambo na yo na maboko o eza mbela tozo ko lancer pour ne pas dire un avertissement non notre président du parti les députés national ya ville province de Kinshasa batomboli mingongo balobi mutu inquiété yo esali pe mamsudu mwa mutu pamba te balobi ete lokwa bakoyoka na te yango wana esali bongo wana ezali mabiso mpona biso tolanda intérêt ya population soki bazoyoka na te eza makambo na bango biso intérêt ya population ndezokote makambo oyo bandeko Jean-Marc na bandeko na baninga na ye ya badepute alobi ete ye azali na makoki ya kolobela ye te pamba te ye azali bongo likolo ya nani ngobila kodefendre na baza badepute national donc bavotaki ndeko Jean-Marc na Kinshasa wa bien sûr ndeko Jean-Marc aza voté na Kinshasa donc ndeko ngoni akoki koloba donc aza na droit na ye ya koloba soki amoni Kinshasa ezosalama bien te yango wana biso toboyi kokota nano baguerre ya ngobila aza gouverneur aza représenté chef de l'état na ville ya Kinshasa papa toboyi ekoma baguerre ngobila alobi boye Jean-Marc alobi boye yo soki nzela eza kobeba to eza kobeba te mama nzela eza kobeba poubele eza na nzela to eza te poubele eza na nzela solo eza na nzela to eza te solo eza na nzela atimboli mabulu to atimboli mabulu te atimboli sikoyo soki balobi na yo olio banda ko se défendre tu n'as pas droit de me dire ceci tu n'as pas droit de me dire cela yo barappele yo kaka mosala esengelaki osala sala yango esili okokota na baguerre ya mutu esengelaki aloba na oyo esengelaki aloba te ça c'est sans nde balobaka na Kinshasa de faux débat mutu alingi mosala na ye akoloba oyo wana bauti oloba na ngai eza rappel oyo bauti kosenga ngai ata badepute basangani ata baza badepute nationaux ngai naza côté provincial makambo balobi eza mabe te en tout cas eza mbela barappele ngai ke il faut nazongela to il faut na bakisa mosala likolo ya misala oyo na banda ya deja kosala c'est la moindre de chose baguerre yaka oyo balobi na ngai baza na droit koloba na ngai te te papa tokota nano makambo wana te tokota makambo wana te mwana mboka masolo kaka na Kinshasa lakini bopeto nayebi te soki mpe okozala oyo akoloba oyi koloba pamba te Kinshasa oyo tolobeli yango mingi tolobeli yango eza kaka na veli victoire te eza na bisika nyonso epesaka biso nkokoso mpona kotambola na bandeti ese epanzani boye ese ebukani boye toyebi te bakosala yango mokolo nini kasi mwa susi ekozala bino lokola bozwi likanisi wana bolobi ete eleko oyo eza Antoine Tshisekedi nde akokamba bakotala mingi ngobila te bakotala nde bilan ya Tshisekedi na ngongo abandaki kokamba kasi mwa mayele nini bino bokoki kosala mpona ntina ya kodebushe baterasi oyo ezomonana kutu te mais eza pembeni kaka ya commune awa kotala liboso ya commune wana baterasi kutu ezalaka lisusu te kasi commune mpenza eza pembeni wana bon nayebi te mpona bino bomoni bokiti sur terrain bomoni kolela ya population balelaka na raison balobaka na ntina kasi mwa solution nini bokoki kosala biso population tolelaka na raison tolelaka na ntina mpona baterase bacanalisation oyo eza bouché mai ezokofiltre bien te ezoleka bien te kaka ndenge tozwi makambo na maboko boye kobanda na mokolo ya lelo ya kosala salongo lelo ezalaki kolongola poubelle kolongola mai bisika estagne kolongola zelo ekoti na makadam kasi na mikolo eza koya lelo toza samedi mikolo ezoya mpona samedi prochain tokokota mpona kotala moyen nini ezali ya kodebouche bacanalisation ya mai mpo mai ebwaka na rivière Kalamu tokotala yango na weekend oyo ezoya na samedi prochain donc biso vision Fati toza ko se baser sur le bien-être de la population et nous voulons lutter contre toutes les salubrités qui existent dans la ville province de Kinshasa donc voilà mwana mboka nayebi te mwa buke tokomi kokóma na suka ya masolo na biso mpona ete tokabwana mpona mokolo ya lelo kasi okoki koloba nini na yambo tokabwana na bandeko bakolanda biso baza libanda badiaspora ebele na Congo mpe bakomi kolanda biso makasi kasi okoki koyebisala bango nini balikela nini na eleko na bino makambo bokoloba ekokóma mpenza ekosala mosala nango effectivité ya makambo oyo tata mokonzi ya eloko bandeko na ngai ya diaspora na base ete boza na poto na bamikili nyonso bozoilanda na bokebi makambo ezoleka na Kinshasa boyebi na condition mpe na position nini tokutaki mboka oyo me tata mokonzi ya ekolo banda azwi mboka oyo baaction aza kopose c'est vrai que de 2018 à 2020 babanda kotia biso babaton dans le roue mais bomoni depuis décembre il y a 2020 ti lelo toza na 2021 na mois d'août bomoni boni makambo ezosalama différemment makambo ezochange tata mokonzi ekolo alakaki makambo ebele
alakaki biso guerre ekosila na est bozomona ndenge makambo ezokende alakaki biso social ya peuple congolais na kati ya social wana baprix ya billet d'avion eza na kati boyebi ngai oyo nabetelaki bino lisolo na émission eleki ke na longwa mpona kende Goma nafuta $340 mais na kokende Goma nde nazawa d'ici la fin de la semaine prochaine billet ya kokende Goma ekomi na $198 bandeko na ngai ndeko bapepo mosusu boyi kopungwe baproduit bavivre frais basurgelo eza na bandako na biso awa na Kinshasa mama carton ya soso ezalaki na plus de 70 à $80 lelo bazoteka yango na wenze na 30 000 francs $15 donc eza babiloko oyo ntango social d'ici 2022 ntango tozokota nayebisi bino mpe lisusu tokokende na soin de santé pour tous tata mokonzi aza wana na conseiller na ye ya talk force l'homme fort makambo soin de santé kokoma lokwa gratuité de l'enseignement gratuité ya soin de santé ndenge toyokaka na ba-États-Unis na Obamacare ekosalama wana Congo et peut-être kozala parmi barare pays ya Afrique oyo bakopesa soin de santé na bana na bato nyonso ya ofele na bopito ya l'État donc bamoyen wana ezali botia eliki na tata mokonzi ya ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo okomona ete makambo ekende bien totikela biso mwa ngonga et puis nalaki bino lisusu avant fin ya 2021 ou na décembre 2021 okomona bamesure mosusu tata mokonzi ya ekolo akozwa mpona kobongola quotidien ya bana ya Congo déjà bato nyonso babandaki koboya makambo na niveau ya est baza na kati ya komona ke non mwana mobali oyo béton chocolat Fachi béton les bétonnières d'ailleurs nga na longoli ekombo wana ya béton aza sous béton te akomi les bétonnières mpo nga nde béton ngai nde béton ye nde azosala babéton donc monsieur le bétonnière là où vous êtes mokakoswa papa asala makambo kaka na ndenge ozosala boye malembe makambo ezokendaka na kovanda petit à petit na 2023 moi ça c'est une assurance c'est une garantie pour adversaire aza te mwana mboka na bandi tosuki awa mpona mokolo lelo natondi bino boto lisusu ya mbala mibale pamba te tokomi susu kokabwana na bino nyonso bozwaki mpenza nzinga tolibaku bopesi ngonga ya kolanda tindika bosolo nepa oyo bozwami ezalaki bongo kolakisa bino lolenge nini kisasa eza na bosoto totalaki tolakisaki bino awa mpe na nzela ya tindika television lolenge nini kini bopeto tata ekolo azalaki mokolo yango mpe esistaki na bayo oyo babanda kosala kini bopeto to bayo bakokamba kini bopeto bana oyo babanda kosala mosala wana bafuta bango misolo na bango ndenge esengeli lelo kini bopeto tosimba mpenza te pamba te ba 5 000 ba 3 000 ntango mosusu asali mpe balaki bango ezosala pasi kasi bato bakosala mosala makasi bokopesa bango misolo mike banani bayo kosala kisasa ezangi moto akokamba ngo na ndenge esengeli kisasa ezomela bagouverneur ya pasi soki gouverneur akoki te azofanda kaka oyo libanda ezaka soki moto akoki te asali mokanda démission ya démissionne bapesi moto oyo akozala na makasi ya kokamba ekolo yango salongo na biso eza lokola ezalaka te biso tokolaka toyebi salongo tobandaki komona te me ndenge tobandaki koyokela salongo wana ezalaki ndenge mosusu eza lokola ya lelo te ya lelo moto akolamuka na ye kaka ayebi policier akoleka kopesa ye 500 francs mosala azosalama te liboso ya terase na ye wana ye moko azozwa basache azobwaka ntango ekobushe mai etondi ale mboka Tshisekedi oyo mboka oyo ye moko ayebi ndenge nini akobatela te tokosenga na biso mpe bakongolais bakinois okobwaka potopoto tala neti esika wana touti olongola mai potopoto na mai liboso kaka ya terrasse une buvette bato bazowuta bipai na bipai bazoya komela bisika oyo client na oyo akoya asombi masanga asombi mwa soso asombi mwa ngulu asombi mwa ntaba alia me mai na potopoto kaka na esika wana ezotinda solo ata tata yango ya mokonzi ya ekolo ata ye ngobila yango ifo ye nde alongola biloko nyonso me bandeko na biso mpe bino moko bakolo mapangu bino moko bakolo baactivité commerciale oyo eza na esika wana bozwaka bolongolaka biloko bino moko mpe biso c'est vrai tokoyamba makambo yango tokosenga na ngobila ya kosala me bino moko mpe bajeune bilenge bato oyo bozo kotenir babivete baterrasse baboîte de nuit bosalaka bopeto ezalaka liboso na bino mpo ntango maladi ezozwa ngobila na ndako na ye na mwasi na ye na bana na ye te mpo ntango maladi ezozwa x y personne te na bisika azali donc na esika bozali bosala en sorte que bopeto ezala na esika wana merci beaucoup
totondi bino botondi na bandi mpenza tokabwani na bino awa natondi motondi mingi na baye bazalisaka mpenza chaîne oyo Rifan Kisombe Papi Kelly na conseiller monene oyo apesaka mwa batongi makasi na nzela ya tindika bosolo tonton Feli Tumba nesika ozali totondi openda matondo mingi Raja Kula biyumbu isima kamera po tokutana mbala nsima. Après 25 ans d'expérience, eh oui, de 1995 jusqu'à ce jour, Elton Store, l'unique shop congolais de Londres, la Grande-Bretagne, il est Londres, et ça lui cause la fierté à la communauté Nabiso, et surtout, il y a un homme d'affaires congolais sérieux dans la diaspora. Oh yes, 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 yes. C'est créé Elton Store et Sali Kakamoko, le sérieux, à quel na service qui toko na ba client na ye. Avec ma produit, il y a première classe, il y a qualité supérieure. Oh, il y a ma bombe à Eden Store. Oh yes, mon client bimbe yeba. Ma maman à Londres va confirmer. Eden Store, c'est le berceau des produits cosmétiques. Il y a solo produits originaux. Et yes, les alipes perso, il y a produits alimentaires, naturels et organiques. Au travers de nos produits cosmétiques, Eden Store détient le secret. Secret ya solo, où ya poso ya maman moi c'est qui toko. Poso ya moi so penza basali kolula, poso ya moi so mobala kotala ya lembate. Poso so ko tamboli masanga sima. Eh oui, yango ne ba produit zo te kama na kati Eden Store. Na ba produit alimentaire, où ya Eden Store, yango de secret ya cuisine ya maman congolaise. Eh oui, nyonso ko se pensa mobali na yo ezali. Pondu, matembele, ngai, ndole, fumbwa, ndunda, bilembwe, oyo nyonso penza, oyo kobonga pona cuisine na ezali. Oh yes, yes, yes. Olingi mobali na yo asepela na yo libela na libela. Olingi mobali na yo atala kayo lokola mwasi azali kolula sika. Oh yes. Olingi mobali na si sabilo kono sotela kaye na mesa. Secret zali kaka moko. Eden Store.